Te, azo confirmer. Non, avant na confirmer que Manike ba spiritas bazui ye, namoni na répétition moko ya Héritier. Alobi azosala Jusqu'à présent- azosala marketing ya chemin de la gloire. Azosala marketing, mais jusqu'à présent ngai namoni Manike na répétition moko te que quelqu'un ya Héritier asali vidéo que je suis na kati ya répétition. Gagne, totika bafitite mosusu esika fiti. Fally aza Fally, Ferre aza Ferre. Dawa, dawa. Kosangisamaka, Olga. Dawa de la presse. Yo oza yo, ngai naza nga. Tolinga eloko yo osalaka, ngai nakoka kosala yango te. Oyo ngai mpe nasalaka, yo okoka kosala yango te. Tokokisaka bato te mabe, eloko ezoboma biso. Moment na liboso ya bato ke il est difficile de chanter comme ça, les gens sont assises. Bon. Sala nano analyse wana. Nakokondane Ferre, nakopesa ye mpe raison mpona ministre wana oyo asantaki mpo aloba bongo. Nayebi te defe mobutu kutu aloba: "Comprenez mon émotion." Oyo eyelaki mpo aloba ngo, toyebi. Pendant ke ye azoyemba, bato bazalaki na bango ya kovanda, bawafina batelefone ti lokola concert eyebetaka e te. Mosusu ye misala na ye concert ya JNZ está de volta. Temos várias novidades para os seus serviços que você não pode perder. Temos para si impressão de lona, impressão A3, A4 e cartolinas. Personalizamos também t-shirts, lacostas, chávenas, chapéus, coletes e muito mais. Garantimos serviços de qualidade a bom preço à sua disposição. Dentro da JNZ temos ainda mais um estúdio com equipamento completo para casamentos, aniversários, concertos, videoclipe e diversas cerimônias. Estamos localizados no município de Cazenga, Mabor, junto a 1 de junho. Para mais informações, visite-nos 952 00 1344 ou ainda para 924 82 0103. JNZ, os serviços. Très heureuse de vous avoir devant vos postes téléviseurs. Au micro, c'est la vôtre, Olga Makengo. Derrière la caméra, nous avons Michael Mayola, la grande caméraman du moment, ce que moi j'appelle Aigle. Il y a ba caméraman nyonso, il y a Angola. Vraiment, je vous invite de vous abonner massivement sur notre chaîne qui est JNZ Télévision. Yo nano s'abonner vraiment, ça la biso confiance, okozala déçu te. Merci pour la confiance et fidélité bozalaka nango na chaîne biso JNZ Télévision. Bon, continuer ko s'abonner, nano s'abonner te, vraiment s'abonner na chaîne biso, okozala na yo vraiment déçu te. Quant à moi, je salue bato bazangaka te na kosoutenir biso na mosala oyo. Là, je commence par Mama Bela Poupette, mama sociale qui tata mwasa bawarrior nyonso tu ya Angola. Merci, continue kosoutenir nga ndenge ozosoutenir nga, esalaka ngai vraiment bien. Et pourquoi pas mon coach privé qui est Sergio Kabuma Motema ya Mama Julie. Pourquoi pas salon de coiffure Graël na Kalemba Doge. Vraiment, au courant de cette émission, moi, la vôtre, Olga Makengo, je ne serai pas seule. Je serai avec une invitée. Oyo aza vraiment figure moko public populaire oyo biso nyonso tu toyebi, celle qu'on appelle la princesse de la presse, El Bobila, moto atika Mobutu na défaut ebongo yo. Vraiment, aza nanga déjà na plateau. Bonjour ma concert. Bonjour à toi, concert selon toi. Olga Makingo Mosabonga na nyonso. El Bobila. Toujours. Moto atika Mobutu na défaut. Ah oui, je suis là. Au courant de cette émission, nous allons parler de tout sauf rien. Tokosala analyse moko ezali vraiment ya baintellectuel, quoi, si je peux dire. Ya baintellectuel, tokolobela nyonso nini ezoleka na monde ya théâtre, na monde ya musique, ekendaki ezongaki. Vraiment, avec princesse El Bobila, tokoyeba kosolola yango. C'est entre nous. Entre nous. Entre nous, entre nous avec ma sœur, princesse du trône. Je suis là. Princesse de la presse. Toujours. El Bobila. Espèce bomimanga naza. Je suis là. Tomeka nani kobeta lisolo ya Jael Show. Ah, c'est Jael là. Show aza attaché de presse ya F Victime. Donc déjà, Mpo na nga, bakolongola attaché de presse, osimba te. Pourquoi? Na bagenre makambo bapropose otenir wana, bamitakala wana, est ce que vraiment aza toujours digne na kozala attaché de presse ya Fvictime? Oyo nga ezo engage que nga, ça n'engage que moi, ezo engage motu te. Mpo na nga vraiment, Nana Boduga ezalaka chargé na bango, non? Asala te effort achange ata motu mosusu na attaché de presse ya Fvictime. Jael Show vraiment akitisi Fvictime makasi. So mpona bakoki ochange, omoni neti bakotia nani? Donc nga mpena, bato bajournaliste ya Fvictime mpe nayebaka bango vraiment vraiment te. Eza te mpona koya mosusu naleki bango te, bango mpena baleki nga mpo bango baza na monde oyo makambo actualité eza ezocircule. Mais mpona koyeba bango mpena mobima, bango nyonso, vraiment nayebaka bango te na ndenge ya vrai. Entre ye na Manike de John, so balobi no osala choix? Mutu te wana, libongo mosusu oyo nayela te, wana tere ya Manike te. Olika eloko nini kosala wana? Kutu ye na Manike, nakozwa nanga ntambo Jael. Manike te te, nalinga Manike ayelanga te, mais ye nde te. Manike mutu azalaka na 6 heures, alobi eleka mosusu, ntango oyo oya alobi nde likambo mosusu. Est ce que eloko nini Fally vraiment amemelaki Jael na Poto? Mais amemaki kaka Jael te, amemaki baprince babi, amemaki bamanike, amemaki bato ebele. Donc ye asalaki na ye, lui, je crois que moto asalaki liste kozala na Boduka mpo moto azalaka chargé na bango. Ye amemaki nde mpo batonisela ye arena, mpo eza culture congolaise ezotombwama, parce que bango na koyeba koyeba na bango mingi ya kofingafinga, bango bakanisaka ke mpo oyebana, mpo ozala célèbre, mpo mosu moto akabela, fo oni kofinga. Mpo na nga, kofinga ekitisaka na oyo na bazo engage nga trop de kofinga. Ofingi wana, bato bakokoma na disconfiance na yo. Tobengaka na portugais, moto akopesa so confiance, aloba: "Oh, mpona kutu azalaki azofingafinga bonso, eyepa na nga mpe akofinga na ye ka." Donc moto ekitisi na moto akopesa so confiance en 100 te. Bato banozela, bakonozala no mpena na mwa, donc neti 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 te. So na mutu so okomi deja bongo, eza pasi. Mais selon nga, namonaki lokola Fally amemaki bango na Poto mpo basalela ye promotion ya barena na ya barena oyo ake kobeta na bapage na bango ya Facebook. Eza bapage na bango ya TikTok. Bazalaka déjà bajournaliste na ye ya Fvictime, c'est-à-dire eza mosala na bango ya ntango yo journaliste oza pembeni ya musicien, mosala na eza nini? En question, ozosala le marketing mpona baémission na mino olobela makambo na ye à chaque fois na baévénement, na baémission na oloba. En question, osalela publicité. Tozalaka pembeni na bamusicien mpe kopesa bango baconseil, kosala bango bapublicité oyo mpe mabe musicien azosala, mpe oyebisi mpe star oyo azosala eza mabe. Tozalaka pembeni na bango mpona likambo wana. Sikoyo biso toyebaka te ke tozalaka pembeni bamusicien mpona yango. Tokomaka pembeni na bamusicien mpona kofingelaka bango bato. Tozalaka pembeni bamusicien te mpona fingela bango bato, ke musicien aza na problème na moto inteli boye, ngai naleki na toboli na fingi bongo. Jour musicien nde bakozonga, par exemple nde Fabrigas na Deplik nde bayokani boye, bato ya Fabrigas to bato ya Deplik oyo bafingaka babona osenga mpe pardon ndenge Fabrice asenga yango na TV, to ekokende nango kaka bongo. Donc yo journaliste oyo oza pembeni na musicien, zala kaka wana, obakiselaka un plus. Eza te musicien oza na rando na ye, yo ozo odémarre motu wana te. Jour akobongisa problème nde yango wana, toyebaka oyo tosala. La princesse, en tant que l'une des chroniqueuses, l'une des journalistes ya Luanda, yo pa na yo, artiste na yo préféré ezalaka nani? Au milieu du village, eloko benga babomela ngango, nalinga nga na nde ya nazala spiritas. Ah, Samira wa Samira Meka Wata. Nazalaka spiritas, nazalaka chance, nazalaka villageoise nga. Oh. Milieu du nazalaka. Kaka yo moko villageoise? Nga nazalaka pour musicien oyo azosala bien. Soki ozosala bien, nga mpe naza wana mpona kopousse yo. Donc soki neti na minute azosala makambo mabe, a nakomi nanga spiritas, mpo nga nazalaka nanga partout. Ozomartele mingi sur spiritas. Nazalaka partout. Olobi oza au milieu du village. Nazalaka mpe warrior, naza mpe chancege, naza mpe villageoise, naza mpe adoratrice. Je salue mon vieux Ladio Muzombo, Muzombo Ladio, président ya biso ya baadorateur. Na biso mbote, président Patou Giga l'imbattable, président biso ya bachance, ya baspirituel. Ekoma Fanya Lopez, hein? Wana yo moto oyebisa ngai. Mama présidente na biso ya baspiritas, Fanya Lopez, si je ne me trompe pas, napesi bambutu esika ozali. Nga azalaka partout. Président na biso ya bawario. Alain Visor. Nga nazalaka partout. So omoni obengisi nga na réunion na bino babayo na koya. Parce que nga nazoya kozwa information. Nga jour okomona nga ma collègue Olga, omoni nga ke navandi na kiti mpenza, nazwi mokuse na nga na monene na nga, natie na kiti, nakomi kofinga musicien moko bo mpo na musicien moko bo, yeba mpenza ke compte bancaire na ngai ekomi na to ya mbongo moko bo oyo convaincre nga nafinga musicien wana. Ka na basentiment moko inutile, tozalaka mpona au milieu du village nde tozalaka bongo. Oyoki nungunungu ekoti su na F Victime, kowuta kaka poto baye kopanzana ebandi. En tant que chroniqueuse, en tant que analyste, bon, koto na Nati Lokole lisusu ekezo. Naloba mingi plus mpo na Nati Lokole. Nayokaki voice na ye, alobi ke adétruire carrière na ye mpona mpona Fali. Nati Lokole aza papa na nga. Tika nayebisa ye ke Nati Lokole, nayebi so na kobengeni, aza papa po déjà Nati Lokole 46, 56 ans d'âge, donc aza âge wana tato ya botinga ndenge aza bongo. Est ce que Fali akanga Nati na makasi po akota barando na bato akota na bango? Nati na émission na ye, Héritier ayaka te, Kofi ayaka te, Kindingo, bato ebele bayaka te. Est ce que Fali akanga Nati na makasi? Yalobi ke Fali epa na ye eza ke soki asolisaka moto wana te, yo mpo oza proche. Yo moko moto. L'ami de mon ennemi, c'est mon ami, l'ennemi de mon ami, c'est mon ennemi. Tozala baréaliste. Est ce que ntango Fali abandaki nango, Fali pako babeke nga mpe nakoya: "Ah Olga, omoni Eve Jo nde aza bona, asolisaka ye te, yo kozongisanga te." E dawa wana eza bamakambo na bino, nga bokotisanga te. Nga nazaka pembeni mpona likambo boyeboye. Moni na ligne te, na tinga te na ligne na oya soki na deuxième eloko. C'est-à-dire que ntango Fali amekaka na première eloko, acceptaka yango facilement, yango Fali acontinueki na ye na rythme wana. Tozopesa Fali foti te. Est ce que ntango Nati Lokolo anotanga, Fali acontribue à combien? Mais tout total mpe bien na carrière afali, Nati Lokolo acontribue ata katika. Namoni film moko bwa Mati alobi ke Nati Lokolo oyebaka yo contribue na carrière afali, ocontribue ni? Est ce que ta Fali abeti Arena mpo na yo, abeta baBercy mpo na yo? Non. Avant Fali akoma Fali wana, eza baya Joka Bengele bazalaka pembeni ya Fali, baedi badete bazalaka pembeni ya Fali, banati Lokole. Donc c'est à dire mutu moko faut amata, eza mpo bato oyo baza pembeni bazomatisa ye. Bakoya te bapesaka Nati Lokole foti te. Nati Lokole acontribue na carrière ya Fali, mais Fali acontribue te na betila Nati Lokole. Faut tozala baréaliste. Et puis Nati Lokole, Fali akangaka ti na makasi te. Faut ozala kaka oyo nga nalingi te, faut te, faut talisa motu nzela esika te. Nga star, nga naza pembeni nango mpona boye, mpona boye. Oyo neti etangami nango rando na yo, nga nakokota na nga yango te, nakoparle mpe amale na yango te, nakoparle mpe amale ya motu wana te. C'est-à-dire jour bino bakobongisa, bobongisi neti nga mise moto omemanga na mopepe o dawa akotelanga rando oyo, jamais. Donc fallait apekisa na ye Nati Lokole te ke koyambaka bato ya Ferre te, koyambaka bato ya Quartier Latin te. Donc ye moko kifanatike moto esala ye. Eloko akomoboma biso na monde ya média yango wana. Tokomi kolonga bachroniqueuse na bajournaliste, tokomi kokoma biso bafanatike ya bamusicien. Mabe nde sikoyo eza esika wana. Tant que yo oza pembeni ya musicien, oza lokola bureau ya musicien, ozali mpona aide na makambo mosusu, okoma mpe azopelisa rando oyo mpo oyebisi: "Ah te, prise rando ekokende mpe mabe, okotikamo mpe okoyebisi mpe azala cessez le fait." Nga nasepela na ngai na babureau ya Fabrigas. So bamoni ke Fabrigas azokende rando rando na motu wana, batindaki mpena boss kende oloba na TV: "Pardon e." Nga alinga nanga. Bavillageois eza bongo. Est ce que mpena président ya orchestre moko boye akoteni bapropos moko boye sans solola na babureau na ye? Fasenga conseil. Alingi nasala boye, bomoni yango ndenge nini? Ah te, président, tomoni mpe guerre yango ke mpe molai, senga nango pardon. Nga alingi nanga bavillage na eloko wana, nasepeli nanga babureau yango, babureau ya Fabrice, félicitation na bino. Soki ozomona mpe ke baleader kaka bango moko ya bagroupe moto balukaka rando, Manike alobi ke voyage ya liboso ake yango wana, Fali moto amemi ye. Retour na ye, abandi koni yango ke passeport na ye ezalaki traité pa maestro. Bango batielaki ye kaka cachet. Abela mutu. Ke eloko esalaki akende poto te na Fabregas po abelaki corona, bakangaki ye na corona. Sikoyo bato nyonso bamoni ndenge alobi bien nafinga Fally amemi nga poto, nafinge na kofinga ye lisusu mais ake mpe ba spiritas héritier azwi ye azo confirmer. Azo confirmer. Non, avant na confirmer que Manike ba spiritas bazwi ye, namoni na répétition moko ya héritier. Alobi azosala marketing ya chômeur de la gloire. Azosala marketing. Mais jusqu'à présent, na namoni Manike na répétition moko te que quelqu'un ya héritier asali vidéo que je suis na kati ya répétition. Jusqu'à preuve de contraire, nga so namoni vidéo te, na kondima te ke Wata ndimi. Jusqu'à présent, namoni Wata aleki pe émission moko te, to miro moko ya Wata aleki ke Manike aza na biso na kati ya ba spiritas. Nga namoni nanga te. Lokola nani namoni eloko wana te, nga vraiment dawa nalinga kozala komona batime, nalinga komona wana namoni yango te. Nzela na ngai oleka te. Abelaka moto alimbisanga mpe narefe ndenge akenda ye poto mpo na traita ye motu te, po motu moko ozaka makambo ebele, okende boye ozonga boye ozonga boye. D'après yo, en tant que chroniqueuse, ba spiritas bazwa ye to batika ye? Mpo na nga mpena botika Manike atelenga, mpo so bayeki mutu kuta amemi poto, biso tolota po neti nga so na ndenge mabe te. Nga so Fally amemi nga poto na nga, kima na nga na nga zonga na nga te, ata na bavisa ba 5 ans wana e na nga na remercier mpe. Na nga na remercier yaya motu alakisi yo première pas vie. Moni nini toza boya bapasse na biso mosusu tobosanaka, mibali badévierger biso, olika tobukana te, tozala bango na mitwe. Mais un jour na nsima nde mo 10 moko eleka wana, obosani na bakombo na bango. Donc eloko ya liboso, donc première pas ya vie na yo, kobosanaka yango te. Mibali oyo badévierger biso, baton jour, baton loin, bato ye nani, toza na bango na mitu. Mais un mosusu ton Pierre moko ayaka, bobosana kutu na elongi na ye. Mais oyo adévierger un mosusu après 30 ans, bokuza mpe na nzela, boko reconnaître lomi kima nani oyo yo nde ezokende bongo. Siko motu abandi première pas na vie na yo, okobosana ye te. De ma part, même te aza ingrate. Aza ingrate. Ingratitude omona yango mingi na misika Congo lelo. Motu moko asungi yo na un pas na vie na yo, lobi ekokóma oyo ye asalaka bato te, nasalama na ndenge na nga. Non, bien sûr ke Nzambe moto asalaka bato, mais à travers ye, mpo soki ye te, tolinga toyeba yo te, tolinga tomona yo te. Tozalaka baréaliste. Neti nga nde navandaka, nalobaka boye, nga nasala bapetite cour na ngai, nayebi ke makambo mosusu. Mais moto asimbisanga micro, c'est Carlos Cabalo. Idole na nga, c'est Fifi Siwa Siwa Stone. Nakoni yango te, nga nayebana te na monde. Après, si je suis dawa, c'est à cause de Carlos Cabalo. Donc nakoni yango te. Première pas vie na nga, naleki na combien de chaîne na vie na nga, nasali na bachaîne na poto, nasala barelation na nga partout. Mais sika nakomi lelo, naza so na 6 ans de carrière, so 7 ans de carrière, so un jour nakozwa trophée moko boye, nakodédier yango pa Carlos Cabalo, parce que c'est lui qui m'a fait décider ce que je suis aujourd'hui. Première pas na nga vie na bandango na ye, première chaîne nasala na vie, Carlos moto apesanga yango. Tu vois, faut tozalaka ata nda ya reconnaissance ezalaka kati na biso congolais. Aza lokola ndoki, nayebi te congolais basala ye na matière nini. Donc tolukaka matière oyo basalela congolais. Pour comprendre. Congolais okosonge na 12 heures, 12 heures 1 minute, awangani yo nde bazalaka bongo. Dawa likambo na tia date, ekendongwanaki, ekiti, emati, tia date, tia date, tia date, tia date. Lelo Jésus de nuance atie date, ekotisi pito pale na ngambo. Adidas, Adidas. Adidas Arena. Félicitations à Chair de Poule. Nga mpe nazala gauloise. Dawa, tika boye, naza de l'opposition. Nazalaka partout te, ma concert partout. Okomi susu gauloise. Banso baza ministère mboka te, ta bayembaka bongo lokuma nini emataka ya Congo te. Ta baotanga Ferre na mboka libanda, baloba aza na congolais te. Ta baotanga Mayeso na mboka libanda, baloba ni congolais te. Sikoyo eseke lokuma mboka na nga, nazala nanga na katikati na bango nyonso. Atie date. Parce que eloko biso toyebaka te, atie date, nga na sepe na nga na date sarene yango, atie date mpona na Eza na mois d'avril. Mois d'avril. Le 24 avril. Donc nasengi na congolais nyonso oyo aza congolais, tosoutenir papa Hervé. Tozala baoyo baza na poto, bozalaka wana ebele. Eloko koma boma mpe tokoma baparti pris, onga nani oyo, onga nani oyo. Mais nzoka nde ezoba te ke ndenge drapeau ya Congo ebimi libanda ti nasali wana Adidas Arena, ekokomamaka nini ke chanteur congolais moko abetaka awa, Ferre Gola. Et nini ezogagner? C'est le Congo qui gagne. Mais balobi ki du fait ata beti kaka na akesala inauguration ya Adidas Arena, mais écart eza kaka molai na Fally. Fally abetaki na Paris La Défense Arena avec 40 000 personnes. Ferre abeta plus de 8 000 ou 9 000 personnes. Balobi akomi kaka te. Tozala kaka en bref. O drapeau nini ebimi libanda? Ya Congo. Atondisa salle ya 100 000 personnes, ya 40 millions de personnes, nini ezogagner wana? C'est le Congo qui gagne. Totika bafutilité mosusu esika Fally aza Fally, Ferre aza Ferre. Olga. Dawa de la presse. Yo oza yo, ngai naza nga. Tolinga eloko yo osalaka, ngai nakoka kosala yango te. Oyo nga mpe nasalaka, yo okoka kosala yango te. Tokokisaka bato te mabe. Eloko ezoboma biso yango. Mikael Mayola, naokoka dawa te, naomona te na mima ye wapi. Dawa, oyebi concurrence ya JB na Wera nde nini ezalaka te? Tozonga nanu, totala no rétroviseur. Soki JB azobeta awa, seke Wera obeta awa. Soki JB abeti boye, Wera mpe akobeta boye. Sikoyo omona mpe na minute oyo concurrent ya Fally ezalaka Ferre. Ezalaka mpona kotombola musique ya Congo. Sans concurrence, musique mpe ekotombwama te. Est ce que oyebaka concurrence ezalaka concurrence loyale? Comment ça? Ekoma ntina bavie privée. Ok, Olga, ngai tokozala na concurrence loyale na kati ya boulot, na kati ya plutôt tozobetana, mais na bavie normale bo tokutana. Moi, je ne pense pas que Ferre so amoni mwana Fally na nzela kotelema mema ye, to Fally so amoni mwana Ferre na nzela kotelema mema ye. Tokomi komema deja baconcurrence wana mabe. Bobetana na ndenge ya mosala. Oyo abimisa liboma, oyo abeti kuna, abeti kuna, mais bango bakoma komema ntina bavie privée mabe nde yango wana. Bon, tobeta sikoyo lisolo ya selo artistiquement. Ozonda place toza, tolongoli bavie privée, toza kaka selon ki artiste na bango. Concurrence ya JB na Wera ekendaka bongo. Na minute oyo concurrent ya Fally ezalaka Ferre. Sikoyo tomona ke écart na niveau ke artistique na bango, écart ekóma molai. Fally alandisi to Arena na écart ya 3 semaines, 40 000, 20 000 plein, soki mpe 18 000 place, 15 000 place, nyonso azosala yango baplein. Na minute oyo azobeta na Paris, Ferre azobeta na Abidjan. Et puis sala yango mpe moyen tonda eza te. Est ce que esi concert yango eleki, toyebilaki ekotonda to ekotonda te? Te, tolobela concert oyo ya Abidjan. Talaka artiste, selon toi vraiment, tant que chroniqueuse, grand artiste comme Ferre Gola akoloba vraiment na liboso ya bato ke il est difficile de chanter comme ça, les gens sont assises? Bon. Sala nano analyse wana. Nakokondamner Ferre, nakopesa ye mpe raison mpona ministre wana oyo asantaki mpo aloba bongo. Nayebi te defe mobutu kutu aloba: "Comprenez mon émotion." Oyo eyelaki mpo aloba ngo, toyebi. Pendant ke ye azoyemba, bato bazalaki na bango ya kovanda, bawafina batelefone ti lokola concert eyebeta. E mosusu ye misala na ye concert abongo te, misala ndenge concert bato ye azobeta, bato baganga. Alaki ye nde amema bango na niveau wana, ye nde falaki asalake bato bakóma na niveau wana, mais asalaki yango te. Papa Hervé, napesa conseil: salaka effort wana, bato bakende na bongo. Omoni ntango Fally asisi kobeta baArena, akitaki Abidjan, même salle. Obili loba Fally na concert wana ezalaki nini? Ntango asimi micro boye, bato mbala moko basali nini? Fally alobi e mais sala yango mpe kaka yango oyo ti biso toyembisaka. Abwakeli moninga jeton. Ah oui. Tozala baréaliste. Mpona nini Fally ayembi, ayembi, bato batelemi, bagangi? Ferre azoyemba, bato baza ya kovanda. Olga, amemona exemple moko ekozala typique, mais tomeka kocomprendre. Ekozala motu moko boye, yo oyebi, nga nayebi ye. Lolenge yo koyambela ye chez yo, lolenge na koyambela ye te. Ye akoya chez yo, opesi kopa mai, ngai ayepa na ngai, napesi jus, ake, eza dépend ya considération. Considération ekontaka. Ngai nakokende quelque part, bayambi nga mwene olinga oyeba, bapesi babongo, bapesi banini, eza considération. Eza ndenge yo omemaka mpo bato bamona quelque part. Mpo ngai nakoloba mpe eza considération. Esika Fally alingaka ne azala, eza mpe considération Ferre par rapport ya bafani na ye. Moni, considération ekontaka. Bafani ya Fally, considération na bango nde baconsidéra Fally, esengaki bongo. C'est que Ferre aza moins considéré na Côte d'Ivoire na Donc nakoloba mpe bongo mpo emonani. Considéré, oui. Po emonani na même salle. Même salle. Emonani, emonani. Donc aza moins considéré. Tokoloba mpe côté wana eza likambo ya con ya considération, c'est tout. Donc faire esala effort, bafani oyo bakoconsidéraka o plus. Yango kaka na koloba, considération kaka. Bientôt l'Adidas Arena. Bon, topesa ba bonne chose mpona Adidas Arena. Donc on osala de vidéo. Papa Hervé, je t'aime beaucoup, hein, papa Hervé. Est ce que na ntango afali mpe, ntango anga beta arena, osalaka vidéo? Ah oui, napostaka yango na compte TikTok na nga, nasalaka vidéo. Nga nayebisa ngo, je suis derrière bacongolais tout oyo bazotemisa kaka drapeau ya bende. Nga moto ata ofinge nga na TV, mais so na comprendre ke oza Congolais, ozotumbelaka bendela mboka, c'est tout pour moi. Nga alinga Congo na nga etangamatanga trop. Mona ata nde toza na kani bongo, topolaki terrain na match contre Côte d'Ivoire, tozela troisième place. Donc tandis eloko tozongi na biso te, tozolinga towela troisième place wana, ezoconsole. Question moko mpe lisusu: est ce que tokogagner, tokozwa troisième place yango? Bon, biso toza bana bafumuki mbangu, donc mabele ya papa, donc togagner. C'est sûr? Ah, malgré tout nasoka bato ebele bato o bafana bafana, tokokaka Afrique du Sud te. Mais oyebi ke Égypte, depuis banda ezala Égypte, Congo etikala kokoka Égypte te. Depuis 1974. Depuis Égypte ezala, depuis makambo kaka ebanda ya babale oyo ekoma kaka, Congo etikala kokoka Égypte te na vie. Mais Congo yango elongoli Égypte. Tomoni mpe Angola, ah, depuis histoire ya bale ebanda, Angola koma esika akomaki wana na quart, soki quart de finale, hein. Donc c'est-à-dire match football eza jeu d'hasard, que le meilleur gagne. Mais ngai aza mposa nde mboka na ngai troisième place wana. So tozwi la quatrième fois, tozozwa yango, troisième fois to quatrième fois, po tosi tozwa so ba troisième place wana. Wana John na Michael Mayola nde baoyeba. Je crois bien, soki tozwi, kozala tozwa troisième fois to quatrième fois, tozozwa yango. Donc naza mposa ndenge ata honneur ya troisième place wana. Meshek Elia Obunda, bachancel mie bademi de ntango tunzemba kitoko, Herman Amisi asali biso Chancel Mbemba. Toro toro. Donc bosalela bo naza mposa ke samedi oyo tosepela, tosepela vraiment. Oyo eza lokola finale na biso, eza lokola finale na biso ne Nigeria obeta finale nango na Côte d'Ivoire. Mo eza finale na biso na Bafana Bafana. Dawa de la presse, avant tochuter vraiment na émission na biso, presse Angola ezokende ndenge nini? Oh, presse angolaise, c'est le lâche. Salut mon vieux Willy Ndeke. Le vrai warrior. Papouche, warrior mukolo. Nalinga na ya Willy Ndeke te, l'homme selon le cœur de Olga Makengo. Kasi warrior mukolo te. Papouche Willy Ndeke, vieux Rolindomba, Chicha lumière de la presse, mon diva kutu de la presse. Presse angolaise ekende yango bien malgré tout bafalta de respect, mais tozalaka. Union ezali, bajournaliste entre eux. Nakozala hypocrite te po caméra eza liboso na nga. Tozalaka na baparti pris. Olga ayokanaka na nga na likambo ya Olga na kozala, Olga ayokanaka bien na intel na likambo intel ya kozala. Et puis yeba, soki cope moko ya conférence de presse ekoti, ekwei na loboko ya moto boyokanaka te, yaya okoyoka douleur. Ah, Vicky Poutou de la presse. Cameraman na liboso afilmaka na vie. Vicky Poutou. Vicky Poutou, Johnny mon vieux. Ah, kaye. Vieux na na puta nazongi mboka te vieux. Ono lelo pe tozaka na bamboka, nazongi vieux, benganga tosolola. Ah, nkaye Vicky Poutou. Mayala na mosolo na biso mbote. Aba vision biso mbote. Donc presse na biso hypocrisie. Osala neti nalinga Olga, Olga master na ngai, mais Olga so baluki kaka, so namoni kaka chroniqueur mosusu aye kaka, nabandi kotonga nanga Olga. Oyebi kutu Olga je kutu tozali na agenda moko te. Hey, Olga bamemaki kaka bongo, Olga mpe sans charisme. Likambo yango e mosusu, la chroniqueuse Silene baofeta azalaki na ye te. Vrai warrior, tu fallait en passer bao. Émeraude Magna, je te salue. Émeraude. Quatre pillars de la je te presse. salue. Rosa Na ministre en aza na couleur. Kine, hein? En couleur, hein? La fille Ah, du trône. couleur. Je te salue. Bacollègue na nga wa bayaya, bacollègue na kutana na En couleur. Bayambanga bien mpona ya nanga na politesse na nga, nazalaka nanga impoli na maka nanga mutu te, mon vieux. Mais nazonga mpe kaka place wana, Dawa. Ebele batraitaka oki ozalaka impoli. Te, nga nazalaka impoli na mutu. Je me souviens jour mosusu tozalaki na aéroport, ntango toki ozwa Patrick Beckham, nungunungu moko eleka wana na presse. Dawa okota te, princesse okota te. Wana te. Makambo wana. Esi eleka nango. Ok. Président Patrice Galemba tango na mona. Ebele batrata batraita. Eloko moko na bandela moni ntango masolo ya Patrick Beckham ebanda na mboko. Fana bango vérité, journaliste moko te. Na bango ba chance, bayebi yango. Journaliste moko te apesa Beckham chance na baévénement na ye. Tous les premiers événements ya Beckham basala, soki oluki bemage wana, okutanga na nil chaîne moko yango, okutanga ka chez nga esika na no travailler. Nga baza na bayebi yango wana, ndako na wana palin nga ta na ningani epa Bekam, bobangaka na bino te. Wana palin nga mpe na Bekam tobandi kaka ndenge akomi présent ya balichance te. Depuis Villa Nova, on se parlait très bien, parce que ngai na bamusicien tout ya Villa Nova, on se parle bien. Bamélodie, bamélodie, badioma fisto ya mpania, baza ebele wana, tosololaka bien. Babuchu ntango bazalaki wana, même mora tonosola, bathierry Migler, bamatoriasi, tonosola bango tout. Donc nga naza côté moko, côté presse, naza fondation ya Bekam. Nga ta boyoki na nga nasali. Bajournaliste nyonso bakokota, mais sauf Princesse. Ezalaki Soki Princesse akoti, bajournaliste nyonso bozobima. Deuxième fois basalanga likambo wana. Ezalaka première fois oyo azalaki première fois Bekama ye na mboka oyo, basalaka conférence de presse pas Junior Bula, je salam pasa mon boss, baboya na kota, bayesaka koya te. Na lisa bango ke nga mpena na dawa na ya naya mpenza. Ozalaka mpe têtu. Wana kote na ngai ya moto nyonso ayebi ke dawa aza impoli, aza respect na baoyo. Bayebi ke dawa azaka. Bayebi mpena bongo, baso ke mona komeka mpe naka komanke yo, soki namanka na hasard te. Soki olekani, nga mpe nalekani plus que oyo olekani wana. Mpo nga nde naye na presse boye, moto ayesanga presse aza te, to bacours de base na nga nazwa, moto afutelanga mbongo aza te. Donc nga moto nalalaka beaucoup de respect na kati ya presse, nakosimba te. C'est Kabalu, mpo wana malédiction ekiteli ngai, c'est mon papa. Que je salue. Ebandaka ndenge na Carlos lisolo Olga na nga, ma consœur chérie que j'aime beaucoup, mosa bonga na nyonso. Ezalaka avant dernière barbecue basalelaki Bekam, mpo aya neti lelo vendredi barbecue, lobi samedi Bekam azoya. Première fois Bekam aya na Ngola, nazali na kati ya groupe section. Je salue mon vieux Nick Chetamandize Kufu, Maître Merlin, encadrement Trésor Bakalans Bakalans. Donc bana tozala na bango kata section ndule, bayebi masolo ndenge ebanda na kata section ndule. Tozala toujours na biteni ya kobeta pembe. Nga bato ebele bakanisaka ke nabimisaka bavideo wana mpona lese Bekam, mpo nazala pour bato abina file. Bakanisaki ke peut-être bato abina file bacorrompwaki nga nabimisa bavideo wana, mais devant Dieu, je jure devant la caméra, donc nabimisaka yango na basentiment ya nini, na sens ke kandi tokendaka na section ndule pembe. Ezalaka nini? Tozalaki na kati ya barbecue, barbecue ezokende nango, barbecue wana mpena, il faut de dire, ebekaka bien vraiment. Ekotombe Hervé Duza Lwanda akendani mpe poto. Donc Wenge makambo nyonso kapo na biso ya Wenge asombela ba DJ en temps na DJ Global azalaka, DJ Romario, DJ Jazz, asombela bango, je crois, trois bouteilles ya champagne ya ba 100 000, 100 000, 100 000. Parce que bazoluka nzembo bapesela ye merci na barbecue. Parce que totala mpe bwaka na ntango wana mpe Bekam na abwaki na ye Hervé 10 te. Moto abwakaki Hervé 10 eza nani? Bina File libanga bwaka Hervé 10 a Lwanda, Hervé DJ Global azwi, atie mpenza nzembo afile en pleine barbecue ya Bekam. Nga mpe songisongi que je suis, je filme en plein barbecue ya Bekam, batie nzembo ya Bina File. Fale nazala ata na maîtrise na gérer ngo mpona nga moko ako mpona milai babusiki ekotaki na motu angraye natina ngo bango na seso ndule te. Okie nango. Ekotaka te, ekotaka te. Ekoti dawa de la presse. Seso ndule mpe lingaka komona te, bazwi matière te. Bazwi matière. Bachaîne nyonso. Wana tanga mpe nozwa matière. Bapage nyonso etambola na vie na video na eloko nasali so mabe na kati vo nanga ebimaka te. Ebimi. Anga jour wana nakufaka mutu tu apromotanga liwa yo, soki tokutani na yo okomona. Eza lokola okitisi Bekam, otomboli Bina. Siko nzoka nde devant Dieu nasala na intention wana te. De nasala yango na intention jusqu'à nde tozala na station, tozalaka pembe. Et puis so na ye na invitation wana, ndenge natinda yango, bato ya bina fili, natinda mpona baprivé na nga. Mais ekoma. Ekoma mpona nini? Mpo bato mosusu na kati ya groupe wana eagéraka bato tu ya bamusicien, babureau bamusicien, mpe bamusicien ebele bazala na kati kuna. Même preuve, année dernière fois oyo bina fili tolonga na section ndule, oyo bavoice ebimaka, afingaka bato na kati ya section ndule. Bamusicien ebele bazala na kati ya badeplique bango, ebele bazala na kati ya groupe wana. Batala atala te, partage. Mais nazosenga vraiment pardon devant la caméra, balechance mpona famille na ngai, hein. Donc na nde natikala mo ezuli bosalaka nga bien te. Malgré tout, nakuta na président Patou Juka Lemba te, tozali na Kasinda kaka balubilubi, tozali na Kasinda, toliaki, tozali me moral. Ba merci à Mavimpi, Galor Mavimpi, mon papou direct de Paris, Arki Sebou le pote, notre CG, Maître les Petits, Davina Manzombi, mo, la, bato ebele bazalaka français. Donc oza mpena motema esika na bolimbisaka, nasalaki yango te mpona konuire artiste na nga. Oyebi esika na banda na Bekam, nakosala moto mosusu mabe, me Bekam te. Ezalaki na intention ya koléser Bekam te to ya koléser bino balechance te. Même likambo nasolaki wana, président Patou Jika Lemba table, donc wana eza ndako na nga. Makambo esi eleka nango mote na conférence de presse toko nazalaka na concert mpe le 8 mars nazalaka wana, palais na ngai esi eleka. Message déjà eleki. Dawa de la presse asengi bolimbisi, asalaka ngo na intention ya mabe ya koléser mutu te. Ezali te mpona bapart ya bato bina file, mpo nyonso eza libota na nga. Bato bina file libota na nga, bachance libota na nga, bavillageois libota na nga, bango tout toza na kati ya famille. Comme balobaka, le linge sale c'est la bafamille, on a sokola encore en famille, donc. Ok, nous chutons vraiment vers la fin de notre émission. Bah, fidèle abonné ya JNZ de télévision, temps na biso vraiment ezalaki moke, mais alors je vous assure, semaine prochaine tokozongela lisusu princesse Elbobila de la presse. Tobeta siko lisolo na ye na mobimba nango. Lisolo nanga. Tobeta siko lisolo en de, donc tokolobela nyonso sauf rien ya Bobila de la presse, ya El Bobila. Tokozala ne vraiment semaine prochaine, tomeka kosolola sur la vie artistique na ye, ndenge toyebi ke artiste azalaka na vie privée te. Tokobeta nyonso ya ye vraiment. Mwa liloba ya suka, mwa mbote pa deux trois personnes. Merci beaucoup nde boyambi nga na kaka parti na bino, vraiment na considération ma concert Olga Makingo. Merci vraiment na bato tu balingaka El Bobila de la presse, bajournaliste tout, napesi bino mbote na ndenge bakune. Je salue Milik de la presse, maestro Erokano, Benji Benzema, qui est encore un ami de moi, un ami, c'est là mon cœur, Sébastien, je te salue. Lekechu Panda, donc Lekechu na biso mbote. Mon fils, moi nanga makota comme collègue nanga yeko ko moleka nga ba niveau Real la poule, garçon capable, na biso mbote na ndenge ba kin. Donc bato tout balinga nga na ndenge ba kin, ba concert nanga nyonso, ba confrère nanga na ndenge ba kin, na biso bino. Mon papa que j'aime beaucoup, Paul Mukendi, le futur mari kala nte papa zobala biso, ba gros gros bisous na ndenge Angola, ba concert nanga, na biso bino tout mbote. David Ewembe, masolo ya balabala, le vieux Willy Ndeke, Choucha Lumière, Divan Poutou de la presse, bino tout, Olga Makingo, vraiment bambote mpona yo, merci mpona considération. Dorothée mona kosaluer suna Eve John, bébé na nga te, e mwana mama, mwana ntika mama, nakoka soki obimisa mwana te debi na bima mwana loka ngai. Eve John, na biso moto esika ozali, mon fils, mon bien aimé. Je salue ma maman biologique Solange Kinavuiti, na biso mbote esika ozali, bapetite sœur na nga Martha Ngoma, Allegri ya Ngoma, ainsi mon père biologique Joao Ngoma. Napesi église primitif mobimba mbote, le pasteur Etienne. Mabanga mpona semaine prochaine tokozala na yo lisusu. Donc eza réel plaisir na kozonga. Merci beaucoup. Qui commence bien finit bien. C'est déjà la fin de notre émission. Restez branchés sur notre chaîne. Vraiment, nous nous abonner. Je t'en supplie vraiment. S'abonner à la chaîne biso okozala de citer une chaîne éducative. Une chaîne soki oza na mposa bapublicité ya promotion ya baproduit na yo nyonso, kohésite te, contacter JNZ Télévision. Moi, je te confirme que une chaîne de professionnels, il y a que des professionnels qui travaillent ici. Vraiment, meka biso, meka biso, otala. Niveau to qualité ya travail na biso. Ya quant à moi, je salue Mama Bella Poupette. Non, je commence par la grande équipe, hein, de JNZ Télévision. Mon boss, hein, alingaka te babwaka, il est héros dans l'ombre, mais asalaka makambo ya minene. Grâce na ye nde biso lelo ba Olga Makengo bozwemba biso na bandako na bino. Je commence par mon caméraman qui est Michael Mayola, aigle ya bacaméraman nyonso, et pourquoi pas John l'évangéliste. Big dédicace à toi aussi, eh, bato basungaka nga vraiment na mosala oyo. Je vois Mama Bela Poupete, mama sociale, tata mwasi ya bawarrior, aye pene atikaka ngai te. Grande sœur propre Silva Kitoko na Kalemba Doge et mon coach privé Sergio Kabuma, motema ya Mama Julia. Pourquoi pas ma petite sœur propre, la cadette de la famille, là je l'appelle la maman Mimi Makengo, la maman des garçons. D'ici là, portez-vous bien. Quant à moi, je dis déjà ciao. On se retrouve prochainement sur la même chaîne. Oh.